Jean Pierre soki azalaki invalidé te, azalaki validé, alingaki jamais asala retour na diaspora, aya kobanda kosalisa bino lisusu baconférence. Alingaki jamais asala yango. Makambo oyo Jean Pierre asala na Équateur, makambo oyo Jean Pierre asala na Ituri, makambo oyo Jean Pierre asali na bauganda eza ebele. Soki tolobi tobanda koétaler yango, Jean Pierre, moto akoyoka lisusu aza te. Jean Pierre, toza na badossier na yo kutu ya kosakana te. Nga naza na badossier na oyo ya grave, parce que nga navanda na Bunia, nayebi Bunia, nazala na Watsa, nazala na basecteur wana nyonso, nazala na Bwamba, nayebi basecteur wana nyonso, bangombari, bafrontière ya Soudan, nazala kuna, naza na badossier na yo. Jean Pierre, toloba ebele te. Ko retire no journal le 24 wana, opesa bato mosala ebele te. Na place topense makambo mosusu, tobanda kokanisa su Jean Pierre te. Retire no dossier wana. Soki oza na besoin tosolola, tosolola, parce que toyebani. Tosolola na yo te ke o leader moko babengisi te. Biso bana misala bino te, to bana misala bino te, Jean Pierre, mpo moto alesa moto ate. Soki oza kosolola na bato mo bazolenga yo mpo yo oza Jean Pierre Bemba, ngai nazalaka complexe te, mpo nayebi oluka la balare na bino. Bozwa na Bakongo wana, ezalaki te ke o famille moko boye euti na richesse moko euti de père au fils. Non, ezalaki richesse ya Congo. Mobutu akabeli yango bapère na bino. Bozwi bachance, Mobutu akabeli richesse ya Congo bapère na bino. Lokola bazalaki bamaster na ye, bagérer Congo na ndenge ya désordre. Lelo toyei kose retrouver na bamerde. Après yo sikoyo ozolinga ya koimpose bato. Soki yo nani, boni boye ko Jean Pierre? O biso bana misala na bino, toza no na Barwandais, tozolinga no tovider affaire na mwana wana Kanambe. O bino bondimaki na Sun City, Jean Pierre, bosinye baaccord moko bidon, bopesi Barwandais, bokomisi Barwandais Bacongolais, Baruberwa, bointégrer bango na kati ya nationalité congolaise mpo na baintérêt na bino. Jean Pierre, bosinye baaccord moko bidon, lelo ezokuta biso cher. Yo Jean Pierre, ntango bosinyaki baaccord na bino global inclusif na Sun City na 2002, bosinyaki mpo na intérêt ya Bacongolais? Botalaki basalaire na bino, botalaki baintérêt na bino. E massacre nyonso toza nango lelo oyo, banani basali yango? Eza bino. Jean Pierre, tala, retire journal 24, kopesa bato bacolère te. Biso bana bino te, tosali baboulot trop, tosacrifier bavie na biso. Biso mosusu tokufeli bapetit frère likolo bamakambo oyo. Eza te ke oyo ya koimpose bato mpo yo Jean Pierre. Non, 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 non. Na 2004, Bakinois balingi babima na balabala, babenga na Barwandais. Ruberwa ake kosupplier yo na inter oyo ekosala badéclaration. Badéclaration osalaka wana, kosalaka mpo na intérêt Bacongolais? Soki Barwandais bakimaki na 2004 wana, ça fait lelo 14 ans, mais toza na situation te. Comment Barwandais bakendaki kosupplier yo mpo yo obima oloba, mpe ozoleka ozoloba ke non, Congolais akobima na balabala, tobete masasi? Yo lingo obeta bato masasi, pourquoi? Mpo balingi babenga na Barwandais. Lelo tosuki wapi na Barwandais wana? Bokomopesa so motu mpasi. Nga nazolobela bino sikoyo, bato oyo boza bato ya lokoso, bilandalanda likolo ya ba 100 euro, likolo ya ba 50 euro, likolo ya ba t-shirt. Tala, kidia lelo esili. Chance Mobutu azwaki, tokopesa yango lisusu motu mosusu te. Jean Pierre Bemba aye kosala réunion na ye na Bruxelles, bozoyembele nzembo. Mais comment? Bino nyonso boza na bolumbu moko na sa makolo na bino. Comment bozokende oyembele nzembo? Bobandi koyembele nzembo. Donc kidia lelo ezosalama ntina poto. Donc Congolais aza complexe, place ayebi kaka ke akomela ta canette ya bière, azolenga. Mais nzoko ozoteka mboka. Jean Pierre, bosinya baaccord moko bidon na Sun City, bocéder mabele mpa Barwandais. Comment bokende kozwa défense et sécurité ya mboka, bopesa yango motu lokola Ruberwa? Bino Bacongolais boluki kaka o ngai nazala nanga chargé ya finance, mosusu ake koluka so olenga nkoi na oyo aza na prison nani, oyo ki encore mosusu nani, soki na Jomi Olenga Nkoi. Olenga Nkoi azosigner baaccord na peignoir na couloir ya hotel. Olenga Nkoi oyo lelo Barwandais bazoseka. Olenga Nkoi abima na peignoir na bolumbu nyonso, abima ye kosigner baaccord. Ale na salle kaka, bayekaka komiroiter bino ke oyo baaccord moko esignami. Nzoka basigner baaccord na bango déjà na bacouloir d'hôtel, na bachambre d'hôtel. Baki kosigner baaccord global inclusif na Barwandais, e mpo na kaka balégitimer yango, baye na salle, bavandi, soi disant tosigner baaccord. Mais botikano biso boye ko. Jean Pierre, bopesi biso mosala ebele. Bino bamosusu kutu boprofiter na mbongo ya Congo, bole yango depuis boza na mama na bino ti bokoli na mbongo wana. Boyokela ta peuple wana mawa ko. Jean Pierre, biso bamosusu kutu lelo toza kosepumole mpo na makambo yango esila. Toprofiter na biso na mbongo ya Congo te, okomanipuler bato ndenge wana ta. Biso CCDPP toboyi. Jean Pierre, osala eloko no te. Jean Pierre, eloko na ngai na biso yango wana. Soki ekocontinuer, nakoya sikoyo na badossier na yo ya bien, parce que nayebi bacope nyonso bosala na petit frère ya Museveni, badossier nyonso oyo bosali na Ituri, bacope na bino nyonso bosala na Beni, ya bacafé na ya babois, nayebi yango. Baréserve d'or nyonso oyo ya Kilomoto, oyo Museveni na ndeko ne babandaki kobimisa butu-butu, nayebi yango. Jean Pierre, babilo mosusu tolingi toetala yango epa Bacongolais, ekozala scandale, bato baoyina o.